IHP Media, la chaîne qui vous édifie. On rappelle la Nzambe nini ta mozala ma détresse. On rappelle la Nzambe nini na souffrance. Maman on attend moi na kufi a matina chambre haute. Mosakole biza za kité. Akekola la mbetu. Akekola na mbetu. Asambeli abisi zambe. Chambre oyo ngana saki mosali na yo. Mokonzi mwana nga ifo abika. Atiki mwane wana asali fois avec mobile na ye tindela ngai mosali moko tinenga anes moko na kinipa mosako Elise azaki na foi bela tunie okende kuna likamnini eza mukona saba to mukonini ote mon mari tout va bien tango zo kalikambo kole la te awe bien aimé atole li muninga na pio solution te muninga na ngai talanga kutune azabo ya mobile na ngami koloyo ausi bangai te mobile na ngami koloyo asabo ete nana émission motozo pesa makamwande azali moto malamu akobakisa IHP Media, la chaîne qui vous édifie. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. C'est parti. Oui, bonjour, bonsoir, peuple de Dieu. Là où vous êtes, Zambalo la pambola bino. Zambe mokonzi na bilaka sala miracle yawe na bana nyonso ya yo oba kolandanga na ngonga nyonso bakozwa temps. Losambo to kosala pe prédication o Nzambe esimba bango bazwa elaka pe basimba bénédiction bango la kana Abraham na kombo na Yesu Kristo. Amen. Oui, peuple de Dieu, nalingi naibisa bino lelo toye susu kolesa bino liyoba ya Nzambe nde biloba ko bana biso nyonso ekoleka kasi biloba na ye ekoleka ata soki mokolo moko te. Tango toye awa ezali mba liboso te ezali pe ya suka te soki Nzambe apesi makasi lisusu toko continuer na kopanza lisusu sango elamu esika nyonso ekozwa bino tika Nzambe alola apambola bino ngai babino na teke bemba eleki la répatance na kokoba na continuer côté à la répatance parce que yango ndenza batini na beta sete la vie ya bana na ye soki repentir te ozana droit ya bénédiction te. La répatance est la porte de vie. Mais lelo nalingi na expliquer moto moko likambo moko. Après avoir repenti koya na Yesu Kristo na kozongela ye esengelo za bolamu moto nyonso asaka repentance ayeba Nzambe il faut makambo nyonso efungwama oyo ekangamaki efungwama mbongo efungwama mabala efungwama mabota efungwama ba voyage efungwama ba mbongo efungwama. Mais pourquoi ya yo ekangama ovana libala ozobota te ovana na ndaku ozwaka mobali te des fois ba sœur ba maman avandi ye moko anda wa kitoko azwa salaire malamu mais mobali te. Pourquoi ba yibo bénédiction moi ozwa bénédiction na yo ezali te parce que ozopesa makambo na Nzambe te ozopesa makambo na Yesu Kristo masi ya terre. Yango nalingi yo ozwa bénédiction na yo. Bénédiction na nini? Ezali eloko oyo Nzambe apesa yo moko ko simba yango te. Yango bénédiction. Exemple, abina biso remplissez-vous la terre. Yo ko bote koma u pasi. Abina biso asasio si ya bonheur ya malheur te. Yo ko zwa mbongo koma u pasi. Musala pasi. Abina biso l'homme quittera et s'attachera. Yo libala koma u pasi. Bénédiction nyonso Nzambe apesa na Abraham na Noé. Yo ata moko ezalaka te à part vie o Nzambe apesaka tabongo na yo ozokola ozolata kitoko mafuta ekota na nzoto makambo kitoko mais vie na yo rien ne marche. Oza na tous les 5 continents na ngai na Congo bataolinga na bazali na France bataolinga na bazali na Belgique na Allemagne na Espagne na Pologne bataolinga na bazali tous les 5 continents ezala bato oyo azoluka bana azwa bana te aluka mbongo ozwa mbongo te ebe pasa la poto azala mukanda me musala malungu ezate musuba ndake nda sala 15 ans 18 ans voire 14 ans musuba 10 ans bazala zwa mukanda te o vivre kana social il faut bisanza Nzambe te Abraham ta Nzambe malungu la ki akena mboka musuba yini isengela pambwama
va reconnaître ye na mboka azalaki va reconnaître qu'Abraham. Pourquoi yo na mboka wana va reconnaître ote ngunde sans papier et le connaît ça là parce que bakanga nyonso na molili yango thème na ngamke na limina panza sikoyo ezali quelques principes ou secrets pour être béni. Quelques principes ou secrets pour être béni. Pour opambwama, des fois, esenga ba prière makasité. Pour pambwama, des fois, esenga na mwaminité. Bénédiction zanini. Ozwa bana, ozwa mbongo, ozwa musala, ozwa ndaku. Il faut que décanter la situation difficile na bongo na yo na komo na Yesu Kristo. Babi na biso la kanga parenthèse na pona fonga muke, nazaka na 20 minutes esika o apesinga na bana tamwamba. Thème na ngazali quelques principes ou secrets pour être béni. Quelques principes ou secrets pour être béni. Donc autant dans la Mukanda, dans 2 Rois chapitre 4, Deux Rois chapitre 4, verset 8. Totangi na kombo na Yesu Kristo. Un jour, Élisée passait par Sunem. Il y avait là une femme de distinction qui le pressant d'accepter à manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, « Voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec des murs et nettoyez-y pour lui un lit, une table, un siège et un chandelier afin qu'il y retire quand il viendra chez nous. » Élisée étant venu à Sunem, se retirant dans la chambre haute et y couchant, il dit à Géasi, son serviteur, « Appelle cette Sunamite. » Géasi l'appelant et elle se présentant devant lui, et Élisée dit à Géasi, « Dis-lui, voici, tu nous as montré tout cet empressement, que peut-on faire pour toi? Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? À l'époque, l'année suivante, comme Élisée lui avait dit, l'enfant grandit et oui, bien aimé, il y a un lingi motomoko, asala geste, maman la salaki, femme de distinction et salaki, à cause, il y a bola monaye et salaki était zamba pesa ye mwana. Bien aimé, si ma pesa ye mwana, mwana wana skaka moko pesa ki alikinda, mwana wa kufisu. Bien aimé, on rappelle la kanzambe nini tamu za la détresse. On rappelle la kanzambe nini na souffrance. Maman wana tamu mwana kufi amati na chambre haute. Mosakole Élisée za kité. Akekola la mbetu. Akekola na mbetu. Asambeli, abisi zambe. Chambre oyo ngana saki mosali na yo. Mokonzi mwana nga il faut abika. Atiki mwane wana asali fois abengi mobali na ye tindela ngai mosali moko tinenga anes moko na kenipa mosako Élisée azaki na foi mobali atunie okende kuna likamnini eza mukona saba to mukonini ote mon mari tout va bien tango zwa kalikambo kolela te awe bien-aimé atoleli muninga na pe solution te muninga na ngai talanga kutune ya zaboye mobali na ngami koloyo ausimba ngai te mobali na ngami koloyo asabo ete nana émission motozo pesa makamwande azali moto malamu akobaki solo bitumba et on a pesa mo 3 principes pour attraper la bénédiction facilement. Premier principe ezali faire du bien aux hommes de Dieu, ouvre les esclives des cieux. Kosala bolamu na basali ya Nzambe efongola kamanise ya lola. Sala bolamu bana basali ya Nzambe
nzaba kopambola yo des fois bakanga mbono na molili ndenge frère mobwe ayebisa nga lelo na mosala nzambe na ke matanga kokunda mama na ba Congo mutu moka zwi molimo abibwe mbongo na biso bakanga ngo na cimetière tel eska kuna mama lekela biso bien aimé si bakanga mbongo na yo po mbongo na yo za décanter bakanga libana na yo po libana za décanter bakanga musala na yo po musala za décanter bakanga mabota na yo po mabota za décanter esengi opesa osunga basali ya nzambe osunga musala ya nzambe nzamba kosala miracle kata bon na yo nyonso kozala na yo tout va bien. Deuxième point osengi kosimba, la bienfaisance rend possible à tout ce qui est impossible. Bolamu oyo kosala et comme ça nyonso possible na oyo ce qui est impossible. Il faut tosunga basala nzambe baza moko lipamboli o baza liboso na biso yo banda tia dime on envoie misa pasteur pesa offrande on envoie sa pasteur pesa ba orphelin o ba za ndoki siko yo yango yo siko yo osalisa badana yebisa ngai nyonso ya bible o zolinga ngote basala nzambe miyibi ba orphelin bandoki banani boye siko yo olingi ni logiste nyonso la biblia yango vina wekangami yango mabota wekangami yango libana wekangami parce que maboko neza ya kokangama. Attire la bénédiction chez nous les chrétiens. Bénédiction, la bienfaisance. Bolam etiraka bénédiction na biso ba chrétien. Yango na bisi moto moko na lingi yo za la béni. Ba no bakanga na molili, il faut bazwa yango. Tika muto akolanda ngai. O nyonso bakanga ba na molili, ozwa ba na komona Yesu Kristo. Ebele bazata mulai, ozoluka ba no za ba na tel. Bien aimé, esengo sala bolamu. Oh, moi si wana la forme de distinction à ça que dans sa Élysée il faut que soit moi na lokola ye so ko za problème ko imate ko bisa moto nyonso tout moninga malamu za nzambe lobana bango tout va bien. Alléluia. Nalingi tout va bien et ça la partage et bandeko nyonso bakola nanga dans tous les 5 continents nzamba lola apambola bino à cause ya malamu et ko sepisa bana yo à cause ya malamu et ko sepisa mbai na yo à cause ya bolamu et ko sepisa voyage na yo à cause ya bolamu et ko sala yo ozala béni à l'abondance parce que bolamu et pour la kate tika nzamba lola apambola mama Joyce Eskalanda biso mama Dorothée Samba Esther, maman la biso, Nzamba Lola, apambola yo, tika ete, Nzamba Sunga, maman Rachel, Dora Matondo, Christophe Banganobala, Nzamba Lola, apambola, Yvette Ngaola, ma Eveline, pe papa Matunga, Nzamba Bikisa yo, na kombo na Yesu Kristu, oza Nzambe, na pesi bino nyonso mbote, na kombo na Yesu Kristu. Amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.